Mafu yang alala tumaipila Waisangese wabakakapo Kolo Penenai Ngai nandimi Kozala Moyekoli Patena Etongana Nalobo Kuyang Kolo Tango Maso Namatiti Esengo Namutema Nafukami Nekulusu Namakolo Yang Kolo Benenai Mainandimi Kuzala Muyekoli Udatangu Yang wesengu Ezali Namutena Longwamitu Gisinangai Na Yesu Ay nalungwi Longwamitu Lelatamba Mukili Kusakinga Nazwikimya Oyan solo Namakila Na Yesu Nafukami Nekusu Namakolo Yang Kolo Benenai Ainanimi Uzala Moyekoli Nafukami Nekusu Namakolo Yang Kolo Benenai Ainanimi Uzala Moyekoli Vanangkolo Namuntema Wetena Semua boleh balik Semua bumi saya
Alléluia. Gloire à toi. Gloire à toi l'agneau. Nous t'acclamons, vainqueur. Alléluia. C'est lui qui
Zamba CFC, Yesu Masia Nazareth. Zamba de la Foi TV, Yesu Masia Nazareth. Zamba Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Alléluia. Na bondelio esikoza na ndako uzala disposer penza ya koyoka nini ozamba bongsilio na kiti ya combat et de défense de famille. Place ozaba ndako sambela otika moment ona maboko nzambe tata kolo alobela yo to sambeli na kombo Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. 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 Nzambe to misana koteya. Nzambe to misana kosakola sango malamu. Yesu Masia Nazareth, nzambe bomoyo. Alléluia. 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 Pendant que le monde va dire gâteau et maloyembo, aligné bien aimé dans le Seigneur, et si vous en avez pour ressembler à l'ambition de Codef, combat et délivrance des familles à l'élo, la bonne de l'eau à la côté les mayaya, si vous en avez 4 prières, s'il vous plaît, allez à côté les mains. Si vous en avez 4 prières, si vous en avez 4 prières, maman nanga, papa nanga,
ndeko na ngai ya CFC ya CODEF mwana nzambe nyonso ozosambela na biso mwana nzambe nyonso partout na Brazzaville esika oza wana ozosambela na biso à l'étranger place ozali na mboka yo oza yaya priere ezalaka na frontière te eza mpe na date expiration te ka ndenge ozondima ndenge kosalamela yo wana otelemi ofungolika maboko omitala koloba soki oza na bomo ezaka ngolu halleluya soki oza na mwa makasi wana ezaka ngolu ata oza malade ndima ete elobiko eza nde yesu masiya ya nazareti aza na makoki ya kotelemisa yo meme na nsima losambo meme na kati ya losambo ya lelo histoire échange wana ofungoli maboko ozoyemba loyembo elongo na bandeko ya kasef yemba loyembo maboko eza kofungama Alléluia, j'aime ça, il peut sa bonne voix. Maman, là, il peut sa gloire, mais Yesu, il peut sa bonne voix. Il peut sa gloire, Yesu, ma sœur, Yesu, mon bic ici. Ce qu'on dit, Yesu, ma sœur, ça va être mon où il s'allait. Kolo yawe na bomoi nzambe moko oyo aboya lokumu atika kazaka ya bonzambe azwa forma mutu ya masumu ya mokili oyo asala lisumu te akita na se assimilia jusqu'au rang des hommes oyo bazala ouvrier ya maboko na ye ya misala na ye kinoko kufa na ngomba ya Golgota bolungu de mini na miso ya bato nani oyo akoki kondima mokonzi nini akondima azala publiquement humilié de sa propre volonté mais yo uta lolo ndimaki yango yango wana sepela tokumisaka yo mpo yo ndo bonga na nkembo raison pour laquelle la Bible dit yo oyo tikalaki obéissant jusqu'à la mort c'est alors que Père t'a souverainement élevé et t'a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms enfin que na kombo na yo mabolongo nyonso efutama na likolo na mabele mpe na se na mabele mpe minoko nyonso je répète minoko nyonso na Amérique na Asie na Océanie na Afrique na Europe minoko nyonso etatola ete Yesu Masiya aza mokonzi tike totombwama Yesu Masiya Nazareth totomboli yo na ntango oyo na losambo ya lelo mpo lelo ozobikisa mpo lelo ozokangola mpo lelo ozopambola mpo lelo ozochanger ma vie chrétienne mpo lelo ozokomisa bapakano bana na yo mpo ete liloba ezo esika na kati ya mitema yo okenda kobongisela biso esika na lola mpo mokolo moko ya kozwa biso mpo mikoma mwana mosala nake kobongisela bino nakoya kozwa bino bokoki kobongisa te nga nde naza mowumbu nake kobongisela bino
na kozonga koya kozwa bino bokuta esika se ebongisama bokota na nkembo. Haleluya. Nzambe boya azalaka te soki yo te. Na kombo na yo nde tosambeli. Batangi bakombo ebele me kaka kombo moko nde epesa bomoi. Haleluya. Kombo moko nde ekopesa lobiko. Tala kombo yango yango tosambelelaka. Kombo yango nde ezalaka makasi na biso. Kombo so etangami na monde ya ténèbre ekoti bouleversement. Kombo so etangami epai ya banguna bakwei na se. Kombo oyo wapi ntango atelemi liboso baye kokanga to ekoluka Yesu alobi ngai eyo. To ba comprendre ke yende kolo kombo basongisima bakwei. Haleluya. Aza nzamba solo. Yango tosambeli na kombo na ye. Kombo eza likolo ba kombo nyonso. Kombo epesaka kimia. Kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yango tosambeli na kombo na ye, le grand vainqueur de Golgotha. Talabiso nyonso lokola peuple moko na kondima wana. Tozobetele maboko pe tokoloba. Amen. Merci Yaya. Fanone Sigozwami, kola pambola yo. Ndeko à l'étranger, on comprenait que aux avana culte. Nous avons à côté le manzama pambola. Pour télé magité kola zo lokumu. Mais il a rappelé que soy oboy ko télé mapona nzambe. Mukolo nzamba ofandisa yo. Vous allez passer mingi au senga secours. Et bien les bazana ba hôpitaux ba ofanda te. Bazala kolala, ba msu bazala kofanda. Mais bazo ko kubika te. Bazala poser intervention à Christ. Et tant tozana bomo et tant tozama kasi. Et tika bomo inamso mo ekumisaye comme David a dit, mon âme loue l'Éternel et tout ce qui est à moi bénit son Seigneur. Donc voilà, to kumisa nzambe na nzoto na biso poza makasi, to telema to fanda, to beta maboko, to sala nyonso pona lokumu na ye tant tozana nu na makasi. Et bon tant makasi sila ka bokoneye, to zebisa tata nzoto etelema ka pona lokumu na yo, nzoto ebeta maboko pona lokumu na yo. Alors longolanga na situation o pona kumisa kombo na yo. Mais quand l'Éternel se retrouve pas na makambo oya yo et tant okoma na pasi aoya pete parce que même au bongi a trouvé peu d'intérêt na été en titre de reconnaissance et pas na yo. Mbote mingi na yo nde kozola na biso papa maman mbote na bino nyonso esika bozwami tolingi bino mingi et merci encore une fois de plus pour na marque ya confiance boza la biso lokola baumbo ya pamba na ebete bandeko ebele bozaba na CFCT bozaba na CODEFT et bozaba na de la fativité mais plus bo continue de la fativité parce que mukolo moko landaki prédication simbagi motema na yo et lelo ozana biso toza tellement reconnaissant ya koloba ete toleki bandeko ne lokote mais nzamba sale biso ngolu akotsa biso na kati ya mitema na bino et toza ba simple instrument ba umbo ya pamba et loko spécial les athées bien-aimés dans le Seigneur ce n'est que la grâce qui est sur nous oyo wapi nkolo a sepeli e fandisama katikati na biso poto kokabula liloba na ye elongo na bino toza penza reconnaissant vers bino oyo bozo fanda na ba rendez-vous nyonso ya losambo pourquoi pas na ba programme nyonso ya de la foi TV oyo ezali télévision ya baklisto télévision ya Kolo Yesu Masiya Nazareth azwelaka lokumu Kolo asalabino bolamu ebele bien aimé dans le Seigneur tozo ba mikolo tout le monde azo ko ignorer te que vent mo rezo beta mboka ezana ka maladie même na kati ya mboka bakonza mboka bazo sala ba réunion bazo fanda bazo traiter ka neni bakolongola bokono oyo ndeni to ko lité pona bokono oyo donc lelo tozo mona ba mesures disciplinaires ou sanitaires ezo ko matalisu makasi mingi pourquoi parce que bakonza mboka bazo luka kaka toko vraiment ko maîtriser bokono oyo on a se planité autant kombo nango pote ko kozwa kombo te likolo ya kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth donc tant na bibo kono esangisi ka bokono belé mais yo moko zoeba oyo wapi e ko bouleverser moi mukena tango o ya nangwe lokote ya nangwe lokote ezaka une manière diable aussi à profiter pour nous kolelisa bana nzambe mais c'est motema nanga ezali parce que ça na bato belé o maladie o ebomi pesa na bato belé ba okufate bato belé ba okufate pourquoi parce que bana somo na ngote bazo respecter kaka biso nyonso ba mesure nyonso oyo autorité sanitaire bazo pesa biso pour na to pesa ngope accepter mais quelque part aussi et ça peut na pouvoir parce que vous avez la promesse de Dieu au kendete likola kombo maladie moko ya mukie et quoi qu'on neutraliser vie pendant que tu as un nom qui est au-dessus de tous les noms oyo ndimina kasa motema na yo ya on a vu ça ndeko déjà makambo etungisa na ngoyo te tikala na mesure disciplinaire zala obéissant na bakonza mboka zala obéissant na ba autorité sanitaire na onyonso bazo pesa lokola banzela to kwa kotosa tosa yango mais lo mo ebangisa ote kotosa eloko lobite ko bangi kotosa za ko banga te na tosi na ngami beko ya bakambia mboka parce que nous sommes obligés à respecter yango mais yemo ko maladie wana ayeba ke to ana somonete
parce que dans le Congo, parce que ce pays appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Nous sommes des chrétiens dans ce pays et c'est un pays chrétien. Quand on parle de chrétiens, on voit Jésus-Christ de Nazareth. Comme et tous autres déclaré déjà. Congo et si maman pas encore na biso Yesu Masiya Nazareth, tous autres ndimate maladie oyo. Soko nyokoli batu, awe ko nyokola batu te. Son limité ba preuve ça. Ne beti ba mboko monsieur na Congo. Tongato en effectif va lui plus que le monde entier. Plus que le monde entier. Parce que biso to kangana air nyos. Biso to zalaka air nyos ensemble. Masque ko moni muso na difficulté au son masque. Masque ka pamba o muso na difficulté au son. Réaliser ce que ce maladie wana nzamba eba ko batela biso te na mboka o et ngoza ndeni. Ce pays appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Merci mingi na mokonza mboka po to sepeli mingi comme on a sangisi ba confession nyonso. Basololina basali nzambe ba représentant nyonso ya ba communauté na kati ya mboka Congo. C'est un grand plaisir, un grand merci na mokonza mboka parce que tant tozo yeba qui est Dieu dans ce pays Congo, c'est alors Nzambe. Quand on reconnaître que c'est lui qui domine dans ce pays, c'est alors on est à s'appeler quelque chose. Un grand merci à chef de l'État. Très heureux. Il y a un que le chef de l'État a appelé le responsable, il y a la communauté, parce qu'il a demandé l'intervention, il y a Nzambe. Vraiment, c'est quelque chose à encourager. Seulement parce que sans Nzambe bien aimé dans le Seigneur, bande ko boza na étranger, il y a moka au Congo, condition de vivre en Ango. So maladie o eye awa nenge yaki en Europe, et bande ko ravager nenge ça yaki en États-Unis, nenge sali na Chine, bien aimé engoza na mboka moko te, bangaza na to ya liwa plus que mboka Congo. Je vous assure papa diga. Parce que tout le monde même, tout ça là de fort, il y a 1 mètre, il y a 1 mètre. Mais bon, on a tomati na moto 1 mètre zalate. On même mutu na moto, muta moto même mutu, mais mutu on a 1 mètre na yete. Pour moto on a mutu doit se 1 mètre, mais 2 personnes. Ce qui veut dire, et ça impossible pas en a 2 mètres. So ok kota là on a chauffeur, oui, mi beko e pesa mi chauffeur mutu moko pe mi balé na sima. Oui, mais chauffeur a respecté mais mutu azali bosso na yo wana. Ils ont passé à 1 mètre. Donc vous comprenez que Moka Congo c'est un pays où Nzambe a yebi pe lingaka. Yango ba Congolais nyonso baza partout à travers le monde, tika Nzambe na biso oya bombaka abomba bino. Abomba pe batu nyonso oba nimelaka Nzambe ete yenda za mobateli ataza na nationalité nini Nzamba bomba bango na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Amen. Merci bien aimé dans le Seigneur na Codef lelo to sepela to kabula mama na likambo non. Est-ce que mutumo ko loba non. Donc ça dit on doit avec précision. Donc au lingine loko wanate. Non, eza adverbe yedi, bando bazungolo tanga moi bien. Non, eza adverbe balobi, eza mot eza utilisé pour apporter la réponse négative. Donc c'est un mot utilisé pour apporter la réponse négative. Donc ça dit quand on te dit quelque chose au moni que wana eza yoto lo bango, non, et bagi susu, non. Donc non. Donc, on a boyi avec précision, on a boyi te na ba doute, mais on a boyi avec consentement libre. Donc, je me sens libre, ya woye bisayo que Jonathan na boyi. Alors, balobi, ils ont marqué désaccord d'une question affirmative et aussi, ils ont marqué aussi accord dans une question négative. Donc, non. C'est un mot utilisé pour apporter la réponse négative. C'est un mot utilisé pour apporter la réponse négative. C'est un mot utilisé pour apporter la réponse négative. Alors, il marque le désaccord sur une question affirmative. Ils ont marqué désaccord, c'est-à-dire qu'on s'accordait na réponse moko ezali affirmative, c'est-à-dire réponse moko eza oui, batu balobi oui, mais yo oye koloba non. Ya balobi ezo ko marquer désaccord. Donc désaccord na une question eza affirmative. Question moko oyo ezo mona lokolo eza bien yo oye ko contredire ango. Donc on met désaccord. O batu beta musique ba yebi, o musique eza désaccordé, bon bongo, o désaccord tout ça, donc ça dit esimbité. Donc eloko moko batu question mo doit poser, lokolo va poser ngo malamu, mais le bité bo poser ngo bo menga na moni bo poser ngo mabe. Donc ça dit au marquer désaccord na question moko eza affirmative, ça dit o eza malamu pour na batu mususu, mais yo moni ngo eza mabe. Eza aussi o
ils ont marqué pour le deuxième point, il marque aussi l'accord sur une question négative. Donc c'est-à-dire, et là comment payer d'une forme négative, mais yo on bien non, donc on ligne est en forme affirmative. Yo peut ko boyan. Donc non, ils ont ko pekisali kamo e monani malam. Yo on bien ngote e monani malam pa na bino, mais pas na monani mabe on bien non. Likamusupe ba to bien eza mabe. Mais yo olobi te po nangeza malam olobi non. Donc olobi non na oui na bango comme kolo ba pe non na bango. C'est ça qu'on appelle non. C'est ça le mot non. Non eli koloba na boyi eloko obato amoni malam comme pe na boyi eloko bato alobi mabe na boyi yango donc po nanga na lobi non na linyango te yango wana babengi mo non. Bien aimé dans le Seigneur na loba tangu nyonso. Ezana bato ebele le ba vina bango ebeba. Parce que bah quitter place ni ba koyi ko employé place ni ba koyi ko cha mo o ba bengi non o be mo ba bengi oui ba te belé le po aloba kaka oui mais si ka aloba non vie na comment compliqué parce que akogai ko loba non te or nzamba bengi aloba non ne loko songolo mais ye akene ko loba oui pourquoi problème sotala ki aspect extérieur atala ki forme extérieure ake koloba oui or que ça que sika muta koloba oui te yango ba sœur combien zola nanga ma sœur parce que kutana na mobali moko jeune garçon moko bande ko na mutuka lem su mutuka na zo na ngo mutuka bato adefa ngo ateka mituka quelque part ba pesa ki ateka atambula na mituka za mécanicien aza peintre aza mutu songolo so ba pesa mutuka abongisi abeta ngo tout pa ba chéri baza e ba chéri bazo kanga suki na coin bazo mona mobali moko azoya na mituka changeaka ayaka pe propre mais lem su mutu ana na lote. Mais quand on approche une jeune sœur atali aspirabilité, toi no bimana na mutuka, atali forme à mutuka, atali forme extérieure à mutu oyo, mais atali te mutu wana zanani. Et tant mutu a proposé qu'il alobi oui, ne siga aloba non, alobi oui pour na influence moko extérieure. Et ndeko oyo abandi ko fana ndeko mwasi ozola nanga tamu so ezape kana yo esuka na ngwa ko chaozem tanwa chaozem obandoka basango ke abota pe place isongolo abota pe place isongolo mona kuna uta kiparate bana na batanga rate oki sono tali ndengo monela kaye na basango uti ko yoka e komelo passe pourquoi parce que lobaki oui ne sika o sengela ko loba non et lelo atika ona mwana ndepo la nanga wana bana tana famille na bino bozawana bozana bana mike bozana bana mutu na mwana na ye mibalo babota mwana wana bazabi o babota na bandeko no bazabi bobota pona nini akamaka ona nzela te po violer yo akamaka ona nzela te po a imposer yo ke yo fo bota nanga a proposer ki yo ayebisa ki yo et yo ndimaki ye olobaki oui ne siko loba non. Voilà la raison pour laquelle aujourd'hui ta vie est tellement compliquée. Des fois, les gens qui comprennent qu'on s'en sortir, pour oloba kaka oui ne siko loba non. Yaya, et si que les gens nanga ma soeur, mon frère, papa, maman, oloba oui, mais tala ndenge vie na ye comme compliqué. Na likambo yo yebi. Mon frère ye moko yebi. A oloba ki oui, na ba la fille oh, mais bano ba la tande vie comment. Musale kufa, nyo se beba. Pourquoi? Parce que oloba ki oui. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça na bisika oh le Seigneur oloba oui. Personne n'a dit monsieur Seigneur non. Il y a autre lobby awa non ils ont marqué des accords sur une question affirmative et ils ont marqué aussi l'accord sur une question négative. Donc c'est-à-dire tant que l'on cause les bosso na yo Seigneur na yo bien dans le Seigneur on quoi que ça l'analyse na yango ko tala teka ka lelo tala pe lobby na ngo ko memeloni likambo so na lobby na ngo oui est-ce que comme na ngali pamboli likambo so na lobby na ngo oui est-ce que ko ça va bien et belé ba tu va condamner bango pour te baloba non mais le ko yote pas ensemble lobby vi na bango échangeant mais ba to loba ki oui ya loba ki na non mais atire na non na ba condamner mais le ko la azokengo na motema na ye na lisunya molimo au centre le lo vi na ye comme bien bato baloba na ye loba oui le lo ya ba comme a ozaka na raison na yo ozaka na raison na yo ezala bato musupe bisika ya ko loba non ye alobaka oui et compliqué et peu vie alors oui na non ezana ba place Seigneur employé yango et na ko luka na lisungi ya molimo au centre yango raison pour laquelle bien aimé dans le Seigneur na zolo bela lelo sur non ozomona mutu lokola Ruth azotambola na Orpa bamibali na bango bakufi bazola na Naomi bakomi quelque part Naomi alobi bozonga Orpa yoki olaloba non Orpa alobi oui Orpa zongi Ruth alobi non alobi zonga na yo na mwana lisusu te ona koyi kobota
po aya kobala yo lisusu ata na lobi nazwa mobali wana tianga zemi nabota mwana wana tia kokola kobala yo te rite zonga na yo rite alobi non epai yo okende nga na mpe na okende epai yo kozala nga na ozala nzambe na yo kozala nzambe na nga bien aimé dans le Seigneur non ya rite non ya rite non ya rite bien aimé dans le Seigneur non ya rite ekutani sai na Boazi Alléluia. Non ya rite ekutani sai na Boazi batu bakoye komona na Moab balobi me mwasi aza zoba azola na mama oyo mpona nini ezaka koma veuve akosala eloko te na kati ya vi na ye mais rite alobi non nga na olanda ye non échange via rite histoire la or baloba oui histoire de bunga na Bible mais rite akoma miti na kati ya Biblia livre or pa ya la te mais livre rite eza bien aimé dans le Seigneur non c'est un élément très important même oui oh pour les enfants di sami mingi na non na kati ya Biblia bien aimé na mukana Daniel Bible ezoloba na biso ete ebandaki na Daniel ekiti tina ba accompagnateur na ye bato bazalaki na ye longo o abengi bango bato bazalaki koaccompagner ye 3 personnes Shadrach, Meshach, Abednego les 3 accompagnateurs baccompagnons de Daniel bazolanda Daniel na ndenge Daniel alagisaki bango Daniel alagisa bango ndeni balobaka non loka bozala nanga il faut boyeba ndeni boloba non eloko bolinga batindo sala soko yebi ke eloko wana ozosentir yango te na motema loba non eloko wana ozolinga okende voyage wana ata bato nyonso bazokende yo koloba non combien de personnes lelo bakufi même à l'étranger peut-être so balobaki no bavoyage te banga bakekufa na bango mpe kuna te combien de personnes bakufa na banzela baturki peut-être so batalaki ne mpe finance te alobi non na okendanga te bato bakoloba yango yolinga voyage te mais nzoka alobaki non euta epai na nzambe mais peut-être epai dina na mai takufa na mai te nana koboya na Congo moto azovoyage aloba non baloba yo ya chore voyage pena mikili yo so boya baloba za chore bakokritike mais or soki moto azoloba non euta epai na nzambe non na ye wana econvaincre mitema bato yekola koloba non yekola koloba non ne loko se présenter lokola affirmative et puis loko se présenter lokola négative okoloba ngo pe non baosala lokola eloko mwa simba te na vi na yo bazosala ndeti babloke yo olingi ozwa relation moko ya bien olingi ozwa makambo moko ya bien bato baosala tu baloba na yo non ngai nandimi ngamo na motema na nga nande mutu nandimi nayebi pourquoi nandimi yo nayebisaka bandeko bien aimé sepela okufa na likambo oyo moko ondimaki yango consciemment mais kokufa te na likambo oyo soki nalande nanga bango te eya pasi likambo oyo moko yebi ke nga moko naza victime ya likambo oyo bien aimé osupporte yango ndenge moko te na soki osalaki mpo moto atindaki yo mpe oyo atindaki yo soki eyindi ya kobendana na ye mais oyo yo moko soki moto ondimaki oyi pourkui nandimaki nayebi pasi to bisengo ekomelanga mpe nga moko naza responsable ya non nanga Shadrach, Meshach, Abednego bayekola koloba non et Bible lobi na biso bien aimé dans le Seigneur roi Nebukadnezar asali na mibeko ebongisami na bato na ye basali statue d'or yoka bien aimé statue d'or forme ka ya pamba statue wana eza wolo mais à l'intérieur il y avait la maladie il y avait la mort il y avait toutes choses mauvaises na kati balobi bato nyonso bana mboka bagumamela oya kogumamela te esengeli mutu aboye bakatela ye tumbu totanga liloba nzambe mokana Daniel chapitre nango 3 du 5e pape diga jusqu'au 7e verset du 5e au 7e verset Daniel chapitre 3 verset 5 à 7 je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Au moment où vous entendrez le son de la trompette, yebi wana si banose likambo ya statue d'or ya Nebukadnezar basala statue wana etelemi bato nyonso ntango bokoyoka son boyoki son oyo esone yoka babiloko batangi ekosone oh bien aimé eza makambo so ekoloba biso oui ne sikoloba no mpo tali forme na yango bakosone trompete ya pamba te mais plusieurs instruments pourquoi po asepela na kitare oyoka mpe so kitare naoki so amura o palingaka sente anaoki so ajersa
o palinga la drum na yoke ya Jonathan mutu na mutu yedi azoke na sona yende na koyokela donc ça dit balingi na mboka wana babenga batu nyonso ya koguma mela stati alors bazwila ngo ma forme yango moni makambe belé balakisi ma forme na polo ba oui balakisi ma forme na ngo combien lelo batiki Yesu Masia Nazareth bakoti loge parce que batalisa wa auto pio mutuka auto pesa yo bandako auto selo nyonso c'est-à-dire ba peso ba son ebelé mutuka horizon ndako na ma campagne horizon to fongole ba compte to chambo yoka son to kama yoka son donc ba tie ba son ebelé po on se retrouve tellement que non a mutuka banazana na mutuka mais ogi mageno o sombe le pango na ma campagne ogi son ya ma campagne ogi son pendant na ma campagne le roi linga senteto mais guitare oyo ngaza na posa na oke ota guitare donc la pesi ba forme tanga ba bilo yoka ya tanga ba bilo ko oyo yoka tambo ko yoka son ya trompette tanga nyonso yedi du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments de musique. Yoka yedi et de toutes sortes d'instruments ya musique. O batangi a on évite ce qu'on a ituna ba professeur ina. Po ba kombo na yoka sambic. Obeta musique bi sambic. Moni ingénieur de so bi sambic te. Mais nzamba bi sambic. Yona ya pa edi. Psalterion. Wana ni. Moyebi munde na nkolo ayebi angote. Donc intimidation de ça dit et le retourna au moyebi te. To pia bino. Alléluia. Atofa na sika to zwabi. Betela Yesu Masia na zetu mabo makazi. Otanga makamole ka honga ndengwana. Mais pensez à bateau Jessa. Barobitala. Jessa wana beta musique. Asa na studio batu baka ba enregistrement banzembe bima batu yoka. Mais to beteli kamumongo na yoka mutaza na posa apusana. Akoloba note. Posa to bikaka. Sembal, ya di sembal na facile. Ya bikuta banana flûte, ya bina ba grosse caisse. Barbiko a grosse caisse so moya na ote grosse caisse na yebi yango. Na beta grosse caisse, na beta sembal. Mais babi te, ba beto kombo mongo o mozo talibi fona la recherche lo o ba non, yate. Sambik. Yo ba kombo na sambik. Je sais yango ano tuna ba miselo yo ngana grand chantre o yebi sambik. Luka professeur, on so ko ke pe na université, ko pe na ina, o tuni pas professeur, o yebi sambik. On va ensemble bateau bala mambika. Alléluia. Alléluia. Ba kombo moko yedi toke stanini ça Psalterion toke msusu de la cornemuse. On dirait loko olia mais son ka po intimider yo. Bande la place de là de la cornemuse. Oui so on a retard ko cornebif. Alléluia. Donc ça dit il dit balingi tout simplement balobisa mutu oui mais si comme takolo ba non pour la intimidation lorsque bon yoka sonyo soyo yoka lobo sala sali mutu mo ta ko empêcher mutu mo ta ko kime loko mutu mo ta ko kima mutu mo ta ko kima poso wo ki son bino nyoso mutu mta yoka sona ye mutu mta yoka posa na ye tango bele na ora pele ba koti lelo misala batiki Yesu Masia Nazareth parce que ba son o ba yoki na matoi na bango biloko o ba yoka te banda ba na okola o ba yoka te banda ba zala batu o ba yoka te banda batanga o ba yoka te alobi non fona sa recherche loko nenga landa alobi oui na suka agezo condition mo yabi malisusu ezati e banda kala makambo tombo yoka son o nyonso ba instrument ba sani yedi. Vous vous prosternerez et vous adorerez la statue d'or. Bino, boko gumama, pe boko gumamela. Vous n'avez pas de différence de ça? C'est ça qu'il dit. Boko gumama, pe boko gumamela. Et que koya wolo, oyo et tombwami pona roi Nebuchadnezzar. Bino boko tombwam, boko gumamela, pe boko gumama. Liboso ya ekeko oyo. Bien aimé dans le Seigneur. Lelo na prière à Kodef à lelo. Na nelsande komoko. Nazo rappeler loko nzamba tsenga na mutema ngo nazo lobango. Bien aimé dans le Seigneur, écoutez. Maladie oyo kombo na ngo telemi lokola statue d'or ya nimkana sa. Bato azo benga ngo na kombo, bazo ngo na kombo. Ba breger yango, oui kombo.
Mais à l'intérieur de cette maladie, il y a la mort. Cette maladie est symbio lelo. Ozoke na okufa. Il y a un moment de mesure sanitaire nyons. Oh ba konzamboka bazo pesa. Bo ba yebi maladie, c'est une maladie très très dangereuse. Une maladie très compliquée. Une maladie où ozome watu tamulaite. Alors bande ko bazaki na sida bangi sakabatu. Mais bande ko bazana sida lelo ba komi calme. Ba on sentir bana maladie moya nango normal. Mais cette maladie est pas compliquée batu. Et telemi lokola statue d'or. Yani bukana na sa. Nana ko guma melango. Tabo yoka ngo botanga ba kombo nango. Tabo yoka ngo bo pegza ngo ba kombo. Tabo yoka ngo bo guma melango. Tabo yoka ngo bo sanjola yango. Tabo yoka ngo bo sala ngo ba publicité. Tabo yoka ngo yebisela ngo muninga. Tango yoka ngo sala boy comme maladie wana tanga kango. Yana lobaki ngana ko tanga ka kombo nango te. Na ko benga ngo kaka maladie comme tout autre maladie. Potoko sanjola ngo te tiwapi. Tiwapi. Eko kite mboka Kongo na komba Yesu Masiya Nazareth. Eko kite bana na Nzambe na komba Yesu Masiya Nazareth. Soke boma batu lokola toka ebole boma batu. Bezana batu o ebole boma bango te. Ndenge moko maladi o ya. Partout zo na ngana lobi esimba yo soki moke te. Ezabena batu se simbe to bondela babika. Amen. Babimina ba hôpital ba hola nanga. À l'étranger, on va si maman maladie auto bondeli babika. So maladie lesquels ba médecin et lesquels médecin par excellence te. Parce qu'il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. A salam mutu. Aye bindenge ni gorge amute fonctionnera. Mais médecin aye koli ndenge gorge fonctionne. Mais nzambe aye kolite. Yem da sala gorge. A sala pe ba poumon mutu. A sala ba kokia changer pe ba poumon. Ya wana muta bangi sa yote. Ko banga maladie ote me banga komo na Yesu Masiya. Ba sali statue wana bien aimé. Toke papa diga. Verset 6. Quiconque ne se prosternera pas. Moto nyonso oyo akoguma mela maladi oyo te. Mutu nyonso akotanga kombo na ngo te. Mutu nyonso akobanga banga ngo te. Mutu nyonso aosala nini? Et n'adorera pas. Pe akoguma mela ngo te. Sera jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Mutu bongo akufa. Akufa. Abwaka mana moto. Abwaka mana moto. Ce qui veut dire mutuana okufa. Oui. Tous sont en anglais normal. Neba konzamboka. Bande kona biso ya makambo santé neba zo veye. Soko mi bate la mite okufa. C'est ça. Soko mi bate la mite okufa. Ba médecin bazolo bango. La maladie est là. Bosa l'erreur te bolo ba maladie ça te ezali. Soko sa l'erreur okufa. Ba médecin baolo bango. Maladie zana Congo. Soko salaire au kufa. Baolo bango a. Soko salaire au kufa. C'est ça. Mutu nyonso. Oya komi lenge la te. Mutu nyonso. Oya ko guma me la maladie o te. Oya ko respecte yango te. Na ba principe na ye. Soko boy ko respecte o kufa. Ça c'est le plan normal. Mais si le plan spirituel. C'est l'esprit qui attire le physique. Spirituellement. Bisoto guma me la été. C'est-à-dire. Nabo moto boy to nazo répéter to respecter ba mesure nyonso ya autorité sanitaire mais spirituellement to ko ignorer spirituellement parce que to lingi maladie o na mboka na biso Congo te to lipe maladie o e bouger le sous monde te et loko ni ngo zange ba loko ni ngo bande pe sila te et loko ni ata film ya Yesu le kamulai me ba kata ngo kate sila siko loko ni ngo ko sila te et lo ni ko sila te et lo ni ko sila te. Oyo nyonso akoguma melate bakobwaka ye na moto. Toke papa dit. Verset 7, c'est pourquoi au moment où tout le peuple attendirent le son de la trompette, natango oyo batu nyonso bazose la son ya trompette wane beta, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion et de toutes sortes d'instruments de musique, oyo bazose la makambo wana nyonso tu eko bakosala ba son wana ebeta, tout le peuple, les nations, bandeko nyonso, les hommes de toutes langues, batu ya minoko nyonso yoka bien, batu ya minoko nyonso na Asie, na Océanie, na partout minoko nyonso, o ba chinois, o en Europe, be européen, ok soki na États-Unis, na Amérique kuna, o en Afrique, minoko nyonso, toke papa, se prosternèrent o wapi ba gumameli et adorèrent
La statue d'or qu'avait élevé le roi Nebuchadnezzar. Pe bagumameli statue d'or oyo mokonzi Nebuchadnezzar akokaki nakoleka nakosala. Papa sauté verset 12. Verset 12. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone. Sikoyo bazopesa ye rapport. Balobi roi talatangu oyo wapi son epesaki. Sikoyo batoyo ba nyonso tangu so epesi ba ogumamela. Mais tala ba yuda oyo toke papa. Shadrach, Meshach et Abednego. Shadrach, Meshach et Abednego. Hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. Ils ne servent pas tes dieux. Et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. Statue oyo sali, maladie oyo sali. Balingite, baboyi banzambe na yo, oyo che, bazot boka maladie na mukili. Poete oyo batuba kwa kokufa. Oui, c'est vrai que c'est toi l'éternel Dieu. Yonde te permettre, au pesi pendant permission, et quoi que salama. Sikoyo maladie ngo batu bazolingo to sangote bato baolinga basala boete esengena na bango sikoyo kobwaka bango na fournaise ardente parce que bato bazoyoka te pourquoi makambo ko salama boye pourquoi boye pona nini boye roi azui mokano merci papa diga ko fano papa roi azui mokano alobi bobwaka bango na fournaise ardente yoka bien aimé tangati na seku no comprendre bazui Shadrach Meshach Abednego baye ba chauffer fournaise ardente pendant 7 fois. Oh Bible lobi na mutu a chauffer ki ngoye moko na kufi po moto elekaki makasa kufi. Ya ona zo bisa bato. Oh zo na mwana nzambe. Muta ko luka yo kufa na maladie oyo. Muta ko luka traverser moment difficile oyo. Na zo déclarer ko loba bien-aimé dans le Seigneur. Tika nzambe nanga a permettre yemo kwa zolu ka liwana yo a remplacer on a libulu wana o eza prière à combat pe délivrance bien aimé dans le Seigneur dans le combat bazon asimate bakenda liboso ya no bimutu za o chauffeur libulu a chauffeur sika passe ya azolinga te yo avancer alingela mboko lato senga kaye alingela ko lio senga kaye na bimutu wana yemo kwa kelela e yo nzamba pambolo o bana ko pesa ye ya ona lo bi azolu ke lo passe songela yemo ko o andime sala melono de Jésus de Nazareth chauffeur fournaise ardente muta chauffeur nga kufi et lui là Shadrach Meshach Abednego babwaki bango na libulu na moto babwaki bango bakoti wana roi zo dondo na batu na ye malade zo dondwa ezo simba batu azo guma mela yango balobi batu wana kuna bango bazana mboka pasi na Congo bango kunde bazawana bakufa lokola basoso batu wana bana Congo loko te na Congo kuna tande ba vivaka na Congo kuna bazala ba groupe bazala ka batebele bako ko respecter ba mesure tata bandimi ba mesure ba konza mboka bako ko supporter ngote pour na condition de vie balobi n'importe quoi bako loba bako ikoloba kuna na Afrique bako vivre surtout na Congo ba bosani ke Congo za mboka nzambe Congo za mboka nzambe Congo za mboka nzambe Congo za lokola mboka ba Shadrach Meshach Abednego o ba mela banzamba bikekote tondimela nzamba solo na Congo o aza Yesu Masia Nazareth Jésus de Nazareth est Dieu au Congo ya mwana akobunda pona mboka o ba konti ba ozwa kimia parce que Yesu Masia Nazareth azo telema ndele basana na nzambe bazaki remi nzamba bomo azo telema na mboka Congo babwaki Shadrach Meshach Abednego bien-aimé roi abeta tour aose la tala maboko na poche abeta tour atala bato na ndenge baziki mais à comprendre te akuta batu na kati ya fournaise ardente batu misato abwaka kuti na 4 personnes azonga eko tuna batu babwakaki mais bino na ise bino bwaka combien de personnes tobwaka ye 3 olobaki 3 mais non j'ai vu la 4 personnes wana mais na moni elenga Shadrach te ya Meshach te ya Abednego te mais na moni elongi ya mwana na nzambe nde na moni na kati wana oh la 4e personne ozaki elongi ya mwana nzambe c'est Jésus-Christ de Nazareth yana obi mboka Congo ta boki biso na fournaise ardente Yesu Masia aza na mboka Congo maladie oyo ko demere na Congo te soki bomo na mboka ebele ba koyeba que na Congo il y a un Dieu na Congo il y a un Dieu que nous invoquons qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth oazo ndi manzambe na pambola yo kaibi lo sambo na yo lo sambo batata na biso lo sambo bakoko na biso yaya ezotelemisa lobiko na mboka Congo ekotika la mboka maladie te Congo ekotika la mboka bakombo wana te na mboka Congo nous élevons Jésus-Christ de Nazareth il y a aucun nom esengele tomo na mboka Congo ya ona zoba yaya nyonso apasi ya vie na yo
lelo Yesu Masiya ya Nazareth asalongola longolango na lo masola sike bana yaya deka kama makambo ekoleka obana une nouvelle vie bato baluka ba voyager à l'étranger ba kenda te nzambe sa yungo lipe yaya yo nzambe aluka kayote yo ndozo luka nzambe nzambe ona ndengo luki nzambe ona kutana nayo na kutana nayo akomiso sika destiné na yo ezali na lo bato baluka ba bima mboka oyo boko bima ngo au nom de Jésus-Christ de Nazareth bon bima après mvula ezala bon temps yana lobaki le chemin continue mukina ne sukite Yesu Masiya na boyi mukilite mais to so garde to te amana circonstance oyo mais to yeba ke après 20 oyo yana batu ba pambola mais zabana batu ba olela mais nzamba chona raba to ba pambola nzamba chona raba to ba réussir nzamba chona raba to ba koma parce que zona race ya Shadrach Meshach et Abednego ya ata ba pelisi moto yo kufate ba bilisi bango recompense ke bato bana nzamba solo bato bande mona Daniel na libulu na nkosi po aboye ko guma mela mais awokuta ba lion ba ko ba camarade naye moi moko le balion ba gêné et alors batu musu balia bango te Daniel balion ba ko lia été ya na solo batika maladie ozo ravager batu bine ko ravager binote po bana barasa Daniel ata lion a dévorer batu mais yo a comme so massa lion pendant okira ba beta masolo et bine lobi tango bibisi Daniel bazoyi banguna Daniel ta waboki bango ba lion ba récupérer banzana yo so bazana ba quitter jeune Bible dit on est plonger ba tona ba kitai na sete mais ba lion de ba gene ko zona likoro ba kiti na bango bango na basi na bana na bango yango mutu nyoso bundisa kayo alinga te vino ke liboso ataza bo kilo na yo ataza semeki na yo ataza ndeko na yo o nyoso luka ke shego ataza mobali to mwasi na yo na zo ba yaya yo tanga zo bua kayo mazo nyono zo na bomo mais ye ba lion ba maladi oyo ko embrasser ye penza ya ye ko récupérer so ba kufa na 10 jours ya ko kufa na 3 jours so bongo li motema te. Il y a prière à l'élo. Et ça prière au côté mais la combo nyonso. O glorifié comme Christ est. O nyonso tombo ni Christ est au côté mais la yango. O ko beta maboko lelo. O ko roba non. O lobi maladie oyo devant nga na lobi non. Ba c'est avec précision non. Donc ba non mi balé. Pauvreté non. Échec non. Humiliation non. Le bon nom fait non. Nous sommes dans le français non. Ils ont une langue. Non. Attends français ils ont pas mais non le bon gars. Attends le bas qui congo non. Attends le bas qui allemand non. Maladie oh na famille non. Maladie oh na vie bana non. Calme papa parce que j'assure. Je vais ce que je pense, c'est ce qui m'arrive. Ce que je rebousse, c'est ce qui m'atteint. Alors que penser négativité. Le bas non, il commence à dire oui, il y a une forme négative, il y a dit non. Bandera susu, non. Casse. Pozo bangani. Oya simayo, simama. So you must have tambolino yo komi. So a bateli o batelami. So a simbio simbami. Otana oya kana sala na okande ko mwaso malobi, alobi masanjo yo batikila na bango yo. Po yo ndem to bongisa obongama pona o sanjo la. Kombo mo nde bongama pona biso. Kombo maladie oyo non. Na Congo non. Na ba chrétien non. Na bato watela nzambe non. Shadrach Meshach Abednego balobi non. To guma mela stati te non. So boboka na moto boboka. Mais boyeba ke moto ye moko nzambe nanga ase manifesta na moto. Do so wenga na moto bo tininga ne pa nzambe na nga ko abatela nga. Baboka dane na force yo nzo ba tinne pa mu continent ile de la tribu de Yejida asira sécurité na ye. Bakanse na boke kuna lio da minzo ba tinne pa mu kolo na ye. Daniel yaka fanda wana. Na ni kuna yaka nsa boke yaka nsa na boke te. Amo tata na obatelo. O bimano ba yeba ke ngana nzambe ya solo. Ngambo na zana forma lio ba sena boka erreur. Balo na chambre abakoto na chambre benzo za ndaka tata na bino. Alléluia. Tika nyonso za la non o essayer présenter d'une manière positive na kati ya vie na yo. O batu balobi oui pona akokufa oui. Aoke liboso te oui. Aobota te oui. Azana vie chrétienne malonga te oui. Mais biso le telemi tolobi non. Tika Yesu Masiya Nazareth apambola. Tellement bien aimé Sikozami. Tellement s'il vous plaît, Tonto Sambela. Tellement yaya. Likolo ya oui. Na place en non, le levier comment compliqué. Mais nzamba ko restaurer, c'est encore possible. Ya wana bien aimé kanga mise Sikozami. Ko sambela na blague te. Ou eza télévision. Tozora temps o ba pesi biso temps muke mais to sambeli to na tembeli parce que nzambe na biso
Azan Zambo prière à 1 minute. Encore répondre les cambo et nyoko pendant 10 ans. Mais la prière à 1 minute. Alléluia. La prière, il y a 2 minutes. Encore répondre les cambo ça à 20 ans. Il est Dieu. Même la base seconde. Azana makoki. Tomora mungongo bien aimé nanda ko siko zwami. Ozo na biso. Osambela na biso partout à l'étranger. Il y a ça na kata prière. Papa, téléma, pardon s'il vous plaît. Maman, yo peut téléma, pardon. Bana peut pas téléma. Pesa Nzambe merci. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Osambeli. Ozali Zambe, Zambe atangwe. Ozali Zambe, Zamba makoki. Eloko nini kolembana nangoe. Alléluia. Uta mokili ebana. Nalikambo nyonso. Osanga jamais solution. Quand il y a maladie, on est osanga solution. Alléluia. Et non, nous le ça la moitié. Osalela na biko osalela na biko kondo ekutu kondo tokosa na ngo epuge kende libere kondo. Alléluia. Ojatele mo ya kimya na motema ya oyo na ye Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Toi la posa la tombe na Yesu Masiya. Maladie no big sate. Maladie no mina ngo wana. Tanga mana mukilo yo big sate. Ata mtu mwazo frapera maladie kwa hospital. Corona mai akupita na kombo Yesu Masiya Nazareth. Ape sumo ina. Alléluia. Esale mate pena yokate yangoni kona yoko osale la hadi kamayo okipe kangore kokite ochatele mwa kimya na motema ochatele mwa kimya na motema kama ndoto sanga na wanazama kona yo lego sengi na yo Yesu kwa Logisa Alléluia. Maïna Sebi Logisa bien-aimé. Bible lobby na mukane Ézéchiel, fils de l'homme. Beta Mamboko, Beta Makolo. C'est écrit dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 6. Beta Nabakwisi Nayo. Enfin que ba épée est doublée, est triplée, épée à carnage. Bien aimé, notre biso a bakonzi basangani. Basangisi, okonza mboka sangisi. Basali na nzambe nyonso, ya ba confession nyonso. Bien aimé pona likambo oyo. Biso to hotel ma ba chrétien. Tous mettre fin à l'histoire où ils ont bouleversé Tangi ba école. Bana ba otanga te. Ba Tangi bisala. Nombre comme illimité pendant que doit se protéger. Alors pour que on doit comme libre, il faut que maladie ou disparaître dans Boka Congo. Et disparaître dans le monde, même les finances à Congo. Il y a un bien aimé dans le Seigneur. Oh, tombe le Boka Mobile. Tombe le Boka Mobile. Là, dans la déclaration, oh, comme Yesu Masiya Nazareth. Na telemi liboso na yo. Pour la faveur en mboka na ngai. Pe ya mukili mobimba. Yo maladie oyo. Na kombo na yo. Soki batu ba désobéissant. Ya mwana ndo beti bango. Biso toza peuple ya nzambe. Toza mboka ya nzambe. Muta bomba ka biso na mboka Congo. Muta sunga biso na mboka Congo. Eza Yesu Masiya Nazareth. Nzamba bomoi. Toyebisa yo. Loboko na tomboli. Nazo représenter spirituellement. Mboka nanga. Na lingi mboka nanga. Yoko détruit mboka nanga te. Oko kangisa beko na mboka nanga te. Yo maladie oyo. Oko tungisa bakambia mboka te. Oko nyoko la bakambia mboka te. Parce que on a combo te.
likola kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Yango toyebisi yo maladi oyo. Ozokite mboka Kongo. Yo maladi oyo. Ozolibere mboka na biso. Tozobwako bisika bisauki. Twana posa kimia. Twana posa no maladi te. Yango tozobeta maboko. Kelemela maladi oyo bieleve. Kelemela yango. Elongwa na Kongo, elongwa na monde. Etika mukili. Yo maladi oyo. Tozobeta maboko. Kalepelanga yo. Elongwa na mboka Kongo. Ndenge ba ebole kenda. Yo kenda. Yo maladi oyo. Yo maladi oyo elongwa. Yo maladi oyo elongwa. Yo maladi oyo elongwa. Wana posa na yo. Yo kanisi na yo. Yo kanisi na iglesia. Yo sunyengo la maladi ya mboka. Yo sunyengo la non, na oyo nyonso eko se présenter d'une manière positive na kati ya vie na yo, na kati ya famille na yo, na kati ya libota no maladie ezokende et après maladie oh la vie continue. Sikozana batu mususu bazobongisa déjà ba piège balobi après maladie oh bakotiela eloko ya pasi bakolelisa ata kufi na maladi oyo te bakokontinue koluka yango yo ozoloba nono kobeta maboko oyo nyonso enyekola yo loba na Nzambe to maladi ozokende okoma libre na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth kana loba nono na boyo yango na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth, na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth, na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Ela mutakamate, banzela ofungola pona mwana na yo, banzela ofungola pona bakristo, mutakamate, na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth, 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 na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth. Akombo na Yesu, leta maboko ya au nom de Jésus de Nazareth, la combo de Yesu Masiya ya Nazareth, le roi ne vient pas prêter, le roi sortit en fromage, le roi, qui a Massou, le roi, qui a Konela, le roi, qui a Nyonso, glorifié Christ de Dieu, non, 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 le roi, le roi de Jésus de Nazareth. Et mon puissant Dieu, il est écrit dans sa parole. Et Nyonso Nzamba l'unité. Et Sengele Pikolama. Job Azolo Balabe a de l'espérance. Soba Katia Kobota.
Yangwana Jean Mathias Zoloba, tokata te, mais oh nyonso nzamba loni te, topikola na racine. Bien-aimé, dans le combat spirituel, tout geste compte. Yoka tout geste compte, bien-aimé dans le Seigneur. Yangwana siko, yoko beta maboko zo pikola. Oh nyonso nzamba lona te, nakata vi na yo, nakata libota na yo, nakata vi chrétienne na yo, ozo prepare lo la lobi. Oh nyonso tata loni te, beta maboko pikola yango, na komba na Yesu Masia Nazareth. Tata na o pikola. Nazo pikola. Nazo pikola. Na komba na Yesu Masia Nazareth. Nazo pikola. Au nom de Jésus de Nazareth. Nazo pikola. Nyonso lo loni te nzamba. Nazo pikola. Na kodere lelo. Nazo pikola. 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 E nyonso lo nate. Nazo pikola ma. E pikola ma. E pikola ma. E pikola ma. E pikola ma. Nyonso lo ni te tata. Nazo pikola yango. Nazo pikola, pikola, pikola. Pikola ya pikola. Pikola. Non, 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 non. Non, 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 santo cosa vuoi. Non, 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 non. Pikola ayele spasiale. Akutare na kembola. Akutare na mikombo ina ye. Oh, pikola, pikola. Alone la binoni. Alone la binoni na lopango. Alone la binoni na ndako. Yene pikola, pikola, pikola. Yene pikola na ndako wana. Kambola pikola yene pikola. Jésus-Christ Seigneur. Yesu Masia sana parole. Bina pikola. Yana o pikola. Yana na o pikola. Oh puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zamba lobe kosala banguna na yo marche pied na ba. Tosusa na sujet oyo. Ya tangola penza so bana coin wana otamboli kona ba. J'avais envie ce que je pense, c'est ce qui m'arrive. Ndemozo kanisa wana. Nzamba kokisela yango ndemwana. Sozo mona ko nyati bango o nyata bango. Siko batu nyonso baluka pasi na yo. Baluka okufa na maladie, na problème na nyonso. Baluka na kimia te. Ndemozo tambola nozo nyata. Ya tambola likona bango beta maboko tambola sala bango marche bien na yo. Na komo na Yesu Masia na. Tata na opambola na komo Yesu Masia na na otambola. Na otambola, na otambola. Na onyata. Ba o nyonso tata. Baluka échec na mai. Baluka échec à ministère. Baluka échec à dimomba na yo. Baluka échec à tata basala nani. Baluka échec à bana na yo. Tata na otambola na sala bango marche bien. Aza marche bien. Na komo na Yesu Masia na Nazareth. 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 Na otambola likona. Na komo na Yesu Masia na Nazareth. Na komo na Yesu Masia na Nazareth. Tambola likona bango saka saka. Saka yele wata kwa likona bango. Na otambola likona bango. Na otambola likona wata lumaisha. Na o marche likona bango. Na komo na Yesu Masia na Nazareth. Mon sous David Azolo Banatata, la vitata ram et pièces semblables à une biche. Or, mon sous Israël Zopamoula Bana, a vu si mon amour, toi tu es une biche en liberté. Aujourd'hui, Sanzam, ma colonne Israël semblable à biche. Biche, attends avec précision. Le banzam attend la précision. On a comme place yo lingi. Na simba oyo lingi. Tambusa makolo nanga. Tambusa vie nanga ko nsama na volonté na yo. Et au tambola libre parce que tu es une biche en liberté. Yango déclaré maloba oyo esala melona libota na ba ndeko na yo na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na yo polo. Merci Yesu Masia Nazareth. Bien-aimé, tombe la boko likolo.
Sur le baki non, non, non. Na statue d'or, il y a Nebuchadnezzar. Sur le baki non, na ba maladie, non, non, na ba échec, non, non, na nyonso. Si vous avez oui, Yesu Masiya nde bonga na kembo. Non, na maladie, mais oui, na kombo na yo. Non, na kombo maladie, oh, mais oui, na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nous tout le monde a likolo, et le mako sanjo la mokonzi, ya koguma mela. Tonda ye pona nyoza salelo na libota na yo. Sambela ndako siko zwami na kombo na Yesu Masiya. Sambela yana ndako siko zwami. Sambela. Tombole le sang. Dans le oui, na doit se côté Dieu. Tombole la mfute sur yote Yesu Masiya Nazareth. Nous la cause la tata. Alléluia. Jésus. Nous devons aller tout le monde pour te saluer. Nous sommes là qui boye. Na kombo ya nkolo na biso. Nzamba kondima na biso nzamba CFC. Nzamba Kodef, Nzamba wa Kristo ya solo, Yesu Masiya Nazareth, Yesu sambela gina kombo oyo, pe na kondima wana tolobi. Amen. Merci Aya, Nzamba pambola yo, papa, maman, frères et sœurs, ressemble na biso, na Paya Église Centre Évangélique de la foi en Christ, na 37e Communauté des Assemblées de Dieu de la République démocratique du Congo, KDC, Nzamba pambola bino mingi. Na inasala rappel na bana ya CFC na bana Kodef s'il vous plaît bana na ngai boy ba ke HP dezo continuer to lingitango tozo zonga na programme ba kambia mboka ba kopesa kanzela église zonga bana de la foi TV bino nyonso association de la foi en Christ CFC de la foi TV tous les chrétiens Kodef nyonso partout za na mukili mobimba yeba ke HPD ezo continuer okoki ko benga na numéro où est affiché wana ndé ndeko boko sache numéro est affiché wana ndeko David Kibanza za wana ndeko boko Anderson ba numéro ba che wana obengi biso et puis oza awa na Kinshasa okoki koleka na Iglesia mukolo nyonso lingi sécurité za wana oleki otiki ba coordonnées na nyonso na HPD et tango ekoma et pas ba responsable ba ko maquette ko benga yo pona confirmer yo ko kazate ke tozana ta reporter église batimeza ko kangama tozana reporter to lingitan to zonga na ordre ba konzi to mona penza que to korisi posa ya mitema na biso liboso na Nzambe tata. Donc je rappelle pour la première fois depuis to bandi ba culte sa télévision ko lo ba ke bande ko HPD boleka sécurité za na kati na église azawana pour na ko sécuriser église baza moko to mibale les cas on a bande ko sécurité pendant que na zolo ba boye bazola na biso en direct sécurité CFC bazawana maître Singa zawana papa Rofe azawana ndeko parfait pe maman na biso Sabina bazawana bazosala ba rotation pour na ko sécuriser ndako tata. Alors les cas on a tika HPD na yo leki na yo tiki HPD o leki baza permanent chaque jour à chaque heure sur l'équipe au monde bango et on a confirmation na ba kambitan to benga yo o confirmer que on les gars pour na HPD na ba coordonnées ba benga kiyo toza déjà na 17 tozo les gars na toza déjà na 18 tozo les gars na 17 pour biso monde toza déjà na 20. Comprenez déjà de quoi je parle moi notre père aux amis nazo c'est la penza na yo que yo o les gars qui pour na HPD je dis bien HPD nous demandons pas des offrandes ne demandons pas de l'argent pour n'importe quoi non non HPD c'est que tozo sala toza na reporter na système mingi pe na bondeli na betisete moi na Nzambe partout zali yaya nyonso etika la mais HPD achat parcelle pour Dieu c'est notre devoir et notre objectif que le bon Dieu akosimba mutema no Yesu Masiya Nazareth Nzamba solo apambola encore davantage. Merci. Akumamba Yesu akumamba nabomoyi nangae koloyo kumambe akumamba Yesu akumamba nabomoyi nangae akumamba Yesu akumamba nabomoyi nangae naendeli Nzamba bomoyi kolo Yesu akumamba akumamba Yesu akumamba nabomoyi nangae ayo zanzambe Yesu zanzambe yabomoyi nangae
ya yo za nzambe lele